non à la fraude électorale. Yango wana aussi ça ya ba marche au sala. Mais le 15 wana ezali marche ya la mukate. Ezali marche ya congolais nyoso. Congolais nyoso amoni ke nazala posa ya bosomi ya mboka nanga. Nazala posa mboka za libérer congolais wana awo kota na kati ya marche wana ayi. Mais auto mona eza makambo ya kokamwa na mboka na biso to monaka. Comment possible biso moko na kati ya mboka na biso to koma lokola ba étranger to koma vivre na ba façon moko boye. Donc ya pasi étranger azoya awa azo vivre malambo azo patele malambo mais ngamo ko bazo nyokola ngai mokolo mboka eloko wana esalaka mabe makasi yango tozobisa bango na biso to kosilana awa erbino boyiba bozo raisonner peuple te mais tozela bino bozo kozonga pas peuple bo préparer pour ko sa biso na ba polo na ba chapeau pour na to pesa bino ba ponani bino boyeba kende rozawana soko yena mbongo na nde ozoyiba ngana kolia ngomela ko fote bino te distraction ezalité moto mbongo na maboko ezalité ko soma ta bière mela okomona bombe ko tambola na lotoko agene e ko tambola ba kuti mususu bombe wana ezali toxique alors ce que moni peuple a komi ko sala makambo na conscience c'est que gouvernement zo prendre en charge te na koyebisa congolais congolaise nyoso oba perda oba longola espoir occasion yango emonani tant yango emonani oyo tokoko bengana gouvernement oyo ya muyibi donc muto atikala te biso nyonso tozala na balabala uteli wapi à chacun 50 000 $, jipi moko balie na bana bango na ba famille na bango biso agelo kende depuis bobota biso ante okende pe tobota to okende na okufa elo te kamwa liboke moko ya bato bolie bomeli na bana na bino biso tozonyoka maka to voter Papa Etienne Tshisekedi asali te to voter Jean Pierre Bemba asali te to voter mwana mboka Martin Fayulu Madidi on Nzambe atindela biso Apocalypse chapitre 1 verset 4 Nzambe atinde alongola biso na boumbu asali te jeune nini oyo communauté internationale Kagame bandeko na biso ba congolais musu jeune ezala wana kati yango to lobi ke tant que peuple azo murmurer azo yima changement na mboko ekosalama te et puis peuple akotika à retenir l'article 64, le peuple est souverain. Yango to lobi makamba seni boya ebele. Awa so to sala ba marche okoyoka bato mosusu ba loba ba wana batafayul ba wana ba voyou. Oh mboko soke bongi na yo moto loba wana oko s'en sortir na mboka. Botendeko ndeko nanga na koloba clairement que bakonzi na biso basali autopsie à Congo. Vous savez que to sali élection déjà 3 fois na kati ya Congo awa to moni ba faille to moni ndenge nini bazwaka peuple en otage na ba résultat moko fabriqué na bureau pour batiaka bandeko na bango na kati ya seni pour balambela peuple sosi ya bololo moto peuple alingi yona te batiaka comme représentant ya peuple yango biso to bakonzi batali balamo après avoir constat l'autopsie batie ba barrière. Vous savez bien ba proposer déjà 3 mikanda mukanda liboso plan est sorti à crise mikanda mi balé ezali proposition ya loi ya réforme ya loi électorale okanda mi ça ezali proposition ya fonctionnement na organisation ya seni alors bati ba déposer yango depuis kala balakisa bato ndoka memutema mabe bato baboyi na yango wana lokola constitution epesi biso na article na nzela article 64 elobi na biso clairement que congolais nyonso avec kotelemela congolais oyo alingaka na mboka en otage to groupe ya individu balingaka na mboka en otage bakonzi balobi kaka oyo eza constitutionnel balobi marche wana ekosalama mpona 3 volets 3 objectifs tozali l'objectif ya liboso atteindre tolingi que tout ça la élection wana sans glissement. Deuxième chose, tout ça la dépolitisation CENI. Et troisième chose, non à la fraude électorale. Non à la fraude électorale. Yango wana aussi ça ya ba marche au sala. Mais le 15 wana, ezali marche ya la mukate. Ezali marche ya congolais nyoso.
Congolais nyonso amoni ke naza na poste ya bosomi ya mboka nanga naza na poste ya mboka ezala libéré Congolais wana aoyi kokota na kati ya marche wana aye toyoki bato ebele baadore idéologie ya biso ya lamuka balobi non il faut réformer il faut consensus autour des élections na yango wana biso tolobi iyo boya siko bino nyonso le 15 poto marché. Président, un petit conseil pour les jeunes qui ont un phénomène de musique, qui ont un bombé. Ce qui est un conseil pour la cuite, pour la bombé. Parce que la ligne pour la boutique. Avant de faire conseil de Konangai, na kopesa nanu cause ya iloko wana. Bombé wana ezomelama pona manque à faire. Ba jeune ba komi ba bruti. Mutabota mina force na ye, akokufa na force wana asali ata mosala te. Distraction ezali te, moto mbongo na maboko ezali te akosoma ta bière amela. Okomona bombe ekotambola na lotoko agene ekotambola ba kwiti mususu. Bombe wana ezali toxique. Alors, ce que mon peuple a commis que ça la makambo na conscience, c'est que le gouvernement doit prendre en charge. La plupart ya bato mais yango ezaba jeune. C'est-à-dire avant to longola non pota, tota kis na pota il faut to longola tofina. Gouvernement est incapable de faillir na mission nango ya komemela jeune d'emploi ya ko occuper jeune ya ko comme ça jeune ba responsable na yango jeune a komi pesa na drink na mela na po journée leka na bossa na passe na la na pongi alors na bande ko na ba jeune bombe wana ezali mabe c'est vraiment toxique ezali ko boma na ndinga makasi tala yo zui salité ya tuyau d'échappement au sangisi yango na vitamine ya pharmacie tango sangisi yango alomeli yango. Allez-y voir. Et ça va faire mon combo à la longue et que ça la biso ba jeune ba cerveau et kolemba. C'est une manière il y a quoi faiblir le cerveau et le peuple. Peuple comme on est abruti pour ba politicien ba mater le peuple. Donc ba tirer la drogue à la merci à chanvre, ya drogue, ya bombe, o menaka na yo pour ba sakano na politiquement. Na pesi conseil ndeko mobali ndeko mwasi o menaka bombe tika yango. Il faut tous la conscient toya to bundela mboka. Vie ozomona lelo. Soki tozi ba kondia malamu na kati ya mboka eko changer. Eko za souvioté, eko changer donc oza nécessaire pour na combat, oza nécessaire pour na Congo ya lobby. Donc to perdre yoté. Tika bombe eza vraiment mabi. Merci mon ami. Bonjour mon ami. Oui, bonjour monsieur les journalistes. Bon, ya koloba ezali ezanga raté. Ya koloba ezali ebele vraiment. Na pesi na longonya na bandeko nyonso balandaka biso esika bozali na pesi bino mbote. Ya koloba eza boye na mboka oyo ya biso. Congo ezali Congo oyo ya biso. To bundela Congo na biso. Jamais possible na kolongwa awa na ke bunda, na ke bundela Angola. Angola eza mboka na ngate na ko bundela Brazzaville te eza ngate. Nazo bundela oyo nde ya ngai. Mboka na ngai pope na zala malamu lokola bato wana nde bazaleli. Mais oto mona eza makambo ya kokamwa na mboka na biso to monaka. Comment possible biso moko na kata mboka na biso to koma lokola ba étranger to koma ko vivre na ba façon moko boye donc ya pasi étranger azoya awa azo vivre malamu azo patele malamu mais nga moko bazo nyokola nga mokolo mboka eloko wana esalaka mabe makasi zoka imagine yo na ndako na bino mupaya aye bazo pesa prévision de pas mupaya ke yo moko mwana ndako ekosala ndenge nini yango tozolobela boye pouvoir oyo bato baza na place o bazo gérer en tant que bamiyibi na mboko chaque jour o nzamba kela bayibaka mbongo kuna na parlement mais mbongo ngo esilaka te foto bituna siko mbongo oyo bango bayibaka chaque jour bayibaka epe beza ba million na ba million beza ba fracteur dollar so oyo nyonso bango bazoyiba bakena yango wapi basala yango nini mpona basunga population oyo nyo tosouffrir boye mpona nini motema mabe etoni mpona nini yango tozoyebisa bango na biso tokosilana awa ere bino boyiba bozo raisonner peuple te mais tozela bino ere boyo kozonga epa peuple oyo boprépare mpo bokokosa biso na bapolo na bachapeau mpona topesa bino baponami bino boyeba kende koza wana soko oye na mbongo na nde ozoyiba nga na kolia yango mena kovote bino te tokobeta badepute biso na ntango toyesi badepute omoni ata boza kuna ko boyeba ecango ko bobula cango esila nanu te tokanga barwandais na cango oyo tokanga siko badepute tozala opération kanga député boma député po wana tokomi komona bino mokomi kosala ngo eza elakisa soni tozela bino 2022 ezobana koyati
bobana oyo epa na biso so bino na biso bila na biso tokobana otuna bino boyebisa biso bila na bino oyo bokende kosala biso kuna. Comment possible bozosala biso biloko moko oyo ezochauffe mituna biso naye kokoma na mambo ya mboso yo place wana esika oza na place wana garder la dignité na yo kolinga te charge ya Congo oyo nyonso olata ngo tala Congo eza mboka bilaka mboka mabele eza bakoko mboso ele te eza wana mambo aseni na yete olingomi wango na ndenge nini sans nini mambo wana balobi te tokende na ba réforme. Mbote journaliste. Bon, pona ngai na sepeli na président Eli na eloko ba proposer pour la marche, il y a le 15 na sepeli nango. Na koyebisa Congolais, Congolaise nyoso. Oba perda, oba longole espoir. Occasion yango emonani. Tant yango emonani oyo tokoko benga na gouvernement oyo ya muyibi. Donc muto tikala te biso nyoso tozala na balabala. Comment pas ba pays mususu bazozwa changement likola ba marche. Bo sali marche bo epe bozu délivrance. Mais nde biso ba Congolais. En tout cas nga na kosenga Congolais tout oya décourager. O nani nyonso ezala o ngai voyou, o ngai koka, o nga nani biso tout ozala na balabala. Chilombo aboma biso comme biso banyama na ye. Ndenga zo boma oya este. Aboma pe biso awa. Donc souci na ngai nde yango naza nango yako pesa ku. En tout cas batika eloko wana batika bombe wana bazomela wana ozo bebisa bongo. On va perdre poids. 2 on va perdre connaissance. 3 on kozala lisusu mutu ndenge batu bazali te. Wana nyonso bache parce que pona ko distraire biso na mboka. Donc likama mboka na yo lingo bunda pour ezate équilibre, ezate raisonnement, ezate moyen o bunda ezate. Yango wana ba jeune batike loko wana. Lelo exemple à liboso bombe wana bazomelo monde bazokanga bango. Ba kosa o bakeka nyama kasese ba okene musala soda ba oboma bango na este. Ndeko na ngai bazokufa kokufa kuna. Donc eloko ngana pesi conseil na pesi ba jeune batike eloko wana. Mote monsieur le journaliste. Message na yo toni no koyiko lo bana oyo poser ni bato fona ziko lo par rapport à marche c'est qui parle ni koyiko. Message na ngana pesi boy. Na biso banso ba congolais. Tozala vraiment jour de le 15 na kati ya balabala. Tozala bien préparé. Luka ke mboka na yo ekoka kozwa bosomi nango tokoti na boumbu ya tribalisme ya Chilombo mboko ezali ya biso ya ba congolais ezatela ka muluba na muluba ba toujours ba poste nyonso baluba na baluba bongo bien te yango toyeka belge maintenant azana raison pona ko ke muluba koki ko koma na esiko te compte tenu ya ba comportement na bango mabe. Yango na biso tolobi ke le 15 septembre tata mama elenge na balabala sera préparé au sala tout message ya mususu na opesa na église Kimbangis bango balwa ke Kimbangu ye akufela ki mboko oyo mais tozomona yango te au contraire ba catholique nde tozomona ba acte na bango mais Kimbangu depuis azara toujours derrière le pouvoir pour na kolia bambongo na ye. Est-ce que azali dona bolingo ya mboka te? C'est pourquoi tolobi ke na bango na ba église wana tokotumba ngo moto ayeba bien Kimbangi wana tokotumba moto bakozala no lisute soki nzamba sungi yebaka le peuple gagne toujours tokozwa pouvoir Kimbangu bakozwa bisika te
Pakota Tilelo bo compter combien de marches to sala bo mboka batala ngo na biloko wana ya liboso banda Tilo Makota combien de contestations et salama yango po na relaxa ke population azala na confiance ya pouvoir wana te tant que victoire ya peuple ezalaka volé ezalaka bafoué changement na Tshilombo ko salama te Tshilombo alobaki aza bloqué na FCC ekei atika libre a fabriquer majorité en plein mandat et salama na ntena monde a fabriquer majorité à sombi a fabriquer majorité cette fois-ci bilan négatif siko akoloba nini aza bloqué les sous na nani akoloba les sous nini yango to lobi ke tant que peuple azo murmurer azo yima changement na mboko eko salama te et puis peuple akotika ka akotenir ka article 64 le peuple souverain yango to lobi makamba seni boya ebele awa so to sala ba marche okoyoka bat mosusu ba loba ba wana batafayul ba wana ba voyou mboko soke bongi na yo moto loba wana oko s'en sortir na mboka mais okoyoka ko kenete kuna eza ba voyou batafayulu ese batafayulu ba le bamboko kuna batafayulu awa mboka soke bongi kaka batafayulu pamba ba bonga yango to bengi bino nyonso boya congolaise ata na diaspora na poto le 15 septembre boya ebele to sala marche wana to zala elongo d'une façon to kimisa pouvoir en place oyo ba miyibi nyonso ba député bino bozo réclamer ba droit na bino ba droit nini député moto moko boso mele jipa $41,000 mais beaucoup pesa ete ata azala ye moko ata boso mele moto ake na parlement bozi ba mbongo wana botie liboke bosala eloko mosusu na société très député to mona nante député ale la nani peuple awa ba welela kokita billet d'avion ba welela ko ba ye bien ba député na bana na bango ba voyager mingi mais eloko nani ya liboso ba ko welela baisse des prix ya marché biloka wenze nyonso ekita mais bango ba ko welela nani prix ya avion mais to yebi bien que 2023 bozala ke élité 2023 ba tozela bino nyonso molobela peuple bana changu soutien tozozela bino 2023 merci mbote papa journaliste merci na sepeli na maloba ya président Eli Martin Fayulu Madidi a sepeli kotala kezo sala e passe na ba kongomani bazo souffrir yango abeti mbela na ba congolais nyonso baza na mboka ba diaspora nyonso o baza na mikili ya poto bato toza na bango elongo te boya to telema na bitumba ya Congo boya to telema o etali makambu ya Congo oyo bakangi en otage et pas monsieur Félix Tshisekedi akangi mboka na en otage donc biso bakolo mboka moye tozala na avantage na biso ezate papa mama to bengisi bino boya to telemela mboka boya to bunda pona etumba ekolo yango tolobi boyo biso ba mama to telema to mobiliser to sala mobilisation pona ko telema likambo oyo etali makambo ya seni oyo balingi bokoyiba élection na 2023 tolobi boye papa cette fois-ci tozo sala oyo peuple tozo sala na article 64 oyo ezoloba soki peuple amoni bilan ya malamu ezate peuple aza na droit ya kotelemela oyo ezali oyo ezosimba te tolobi boye mwana mboka nyonso yaka tango ngonga yango ebelemi le 15 boya tosangana tobima na nzela cette fois-ci monsieur Félix akotia ba cercueil pona biso toza d'accord oyo eza mboka na biso tokoki kozala bawumbu te teke mwa mboka peya mokele kwa Rwanda batelemaka biso babomaka biso ekosimba te biso cette fois-ci le 15 tokoloba boye baoyo bakokufa baoyo mpe batikala kosepela na bisengo ya mboka mwana mboka nyonso yaka tobunda le 15 boya tobima na balabala eloko moko eza te soki bameki koboma biso makila na biso na baoyo bakufa na baoyo bakokufa eza na moto monsieur Félix na monsieur Mbos boya tosangana tobunda etumba oyo eloko eza nango te
bazobangisa biso balengisa biso te biso toza boya la 15 tobima na balabala oyebi ke pasi ya mboka oyo eza na kati ya motema na ye baya tosanga concernant nyonso ezoleka na mboka tomonaka comme si eza théâtre oyo basalaka biso tolali ntango molai tozomona makambo nyonso ya lokuta comme si teza réalité théâtre elobaka boketso wa yambo l'air est grave Mobutu Sese Seko abi beglize ya mike oyo c'est très dangereux maintenant 6 contre des 6 wana bauteli wapi à chacun $50,000 jeep moko balie na bana bango na ba famille na bango biso age lokende depuis bobota biso nto okende pe tobota to okende na okufa eloro te kamwa liboke moko ya bato bolie bomeli na bana na bino biso tozonyoka makaka to voter Pape Tshisekedi asali te to voter Jean-Pierre Mbemba asali te to voter mwana mboka Martin Fayulu Madidi on Nzambe atindela biso Apocalypse chapitre 1 verset 4 Nzambe atinde alongola biso na boumbu asali te jeune nini oyo communauté internationale Kagame bandeko na biso ba Congolais musu jeune ezala wana kati tokufi totiki bana pe na pasi kaka bino eloko te maintenant cette fois-ci to sengi na ba Congolais nyonso partout na monde bandeko bakufa kana lora mosengo pasinya esiko zali molimo na bezonga ebundela lit na yo o médiocre bokanga les médiocres dégagent na moment oyo peuple congolais tozala mobilisé partout totelema les 15 biso nyonso na balabala toyomona Musée Laurent Désiré Kabila akoti na mboka yo libéré biso bandeko na tozala bato tosala ya fanatique te 5 ans Musée senga biso 5 ans pa bomsa mboka oyo totika kidia lelo nde totika totiana mopanzi eza mpona Fayulu te mpona Muzitu te mpona Tilolo te conscience na yo moko nanu esa musée na une année ekoka kutu te 8 mois tomona changement tolia balosa je regrette lipa musée ozoli okoka kutu kosilisa te nzete okende prix na poto na prix nango poso pe na prix nango bamindele kuna ba société kangami lelo toyosanga papa maintenant tomoni ndeko Félix Tilolo ayosala biso G état de siège camere bandeko na biso na est chaque jour kokata mitu ya bato na maboko peuple congolais eza mboka na biso toala mboka mususu te eloko nazali nango ya osenga mpona loba bandeko na biso kaka yango wana merci.